Ouais, bande de co, nazo sosoli sabino, bosala attention, yango makam soute ep sarabino, boti kakoloba, oezani minoko abatu, boko misi yango pe loko la lolendo, boko misi yango loko la buanya, or yango ndezo sekabino sanko yeba, voilà. Nakolobe la pe bako, ko bande ko, bozala vraiment, na video oyo, po maloba nakoloba, ezapo na bako ko pe na fizike sunga, eko sunga bako ko pe, ba oezali biso, ba oyo tozali, ba bana ya bakoko pe ba yindo nyonso na kotali sabino eloko eko kosunga pe nzoto na ngonga oyo amen oloba mamino malembe amen boto na biso bandeko ezanga bino ma mekilamu na banti pe boza malamu na pe naza malamu makasi ebendo kokopete nzoto ekokaka koadapte makambo ebele te kasi Coco, boni biso. Nazana vidéo, tata vimba. Naosa la vidéo, naosa ngelo e tata vimba. Ah, ok. Matondo, ingeta. Boka nisamba kongo ya toko ndima. Makambo nankota li sabino awa, ndire nan boyoka ya ngote. Kasi, ekoza malamu, pour Nathalie Sarabino, mon belé, qui est un abisso, il y a un plus, il y a un bayébité, il y a un monaté. Mais, biso y a un Korah, ba Bible, ba Hindu, ba Botamati, ba Koli, baza kaka na kibo pa kana yango. Donc, bazo continue à corrompre et pour l'ingé, tchora, kate papa Rome à l'Oma, touche même à Rome. Alors que il faut que ça la paix ou les alliés à Bobisso ou Balobi en réalité à l'homme c'est l'esprit. Alors ce Balobi il révèle à ses enfants les choses cachées que le monde ne connaisse pas. Et nous que le na makambu ya molimo de ba ou ya mokeli atali sakaba ou ya yibandeko. Nga wabino tango na zaki na États-Unis zaki koloba pour na Macron et belé bazaki ko benganga Bande kolobanangai, mamekela mouchana se. Ozo silika mingi. Eza la kate ko silike la bakitane na biso. Eza ke, makambuto zo loba, esengeli bayo kapo, ezali makasi, makasi, makasi. Donc, ezali panangu bate, bande ko oyo, bako sibir, likolo na bango, bazo kobo ya koyoka. E, tango na bande kolobe la Macron, na bande koloba na ye wana nazo bosa na te ebele ya bato bazaki même kokomate soki bande ko peut-être boyebite Facebook nanga parce que telephone nanga oyo nazo sola na bino oyo nauta nango États-Unis e boya ko autoriser nga na kota lisusu Facebook ata na sali Facebook ekota ka vraiment te na donc ata na sali ya site kota ka te bokota na sandi affaire Boko mona ba bokanga soki bokiti okiti na ba 2020-2021 ba koko pe ba kokololo ba telemisa kingai pona ko titoyer o ezali Macron parce que makambu o esengela ki ya o bozo mona ngona ngonga oyo ba president ba telemi ba komi e ba yindo nyonso ba komi pe ko titoyer o ezali Macron ezali molimo mobimba bino bozo mona ka Macron mais ezali molimo mobimba yango wana bandeko bozalaki komona l'air mosusu mwana mwasi oyo moto ezosala te patati patata nanani nanana tala lelo oyo na koloba na biso maloba mosusu na ngonga oyo ezali maloba oyo na otalisa bandeko bozwa ngo a la légèreté nazo kebisa ndeko na nga moyindo nguya ya maloba esalaka maloba ezalaka na mpevu parce que et où t'as kana molimo pe elata kanzoto et bimaka na misala mokili na biso babalusa yango babalusa ki yango kasi ezongi ndenge zalaki bato boko mona na miso e bazalaki lokola ko balusa mutu na se ezali chiffre 6 on a lobaka tango nyonso eza code ya France
au Bazali na 33 degrés ya bakamba franc maçonnerie parce que franc Congo franc CFA soko longoli franc CFA ou bongoli Congo bocha maçonnerie alors Bazali na kodia na bango ya 33 degrés au Bazali 3 plus 3 égale à 6 bomo na kapé FF ezali ba équipe na bango bomo na ka chaque fois pe France 24 ba makambo bele ba salaka ezalaka mutu na se alors que mutu likolo de Jezongi moindo na biso nyonso bisika bozali tozali na kodia o ezongisa nyonso na mokili o richesse nyonso to tuna ka ba pastan o bobengi ba pasteur boye bisa biso jardin d'Eden zawa pipo ezana sa mokili awa Eza illusion T, donc Eza 243, Eza li kodi ya mboka, Congo, oyo to bengaka, na bwanya pe mayele Congo di apeti, la to mona ka Angola, to mona ka Braza, to mona ka Gabon, oyo sali mikili mobimbo, bo mona ka bamboka, kili kili bo bengi Afrika. Donc Eza li 243, B plus 4 égale à 6, 6 plus 3 égale à 9, mtu li kolo, makambu nyonso Eza li intact. Voilà, biso toza kota li sabino ezali bosolo ndeko na ngai banda kotambola o ezali nzoto elongo na mutu système ya i parce que i eza 9e lettre zwambuma o ya likolo o ebengami mutu tambola nango elongo donc yango kosala kibo mutu po eza mutu ya i donc ya nzoto donc tambola mobimba moindo sosola makamu na kotalisa yo ngo mutu na nangeza boye Ye Dieu, na mona aka na katia Bible, ye kaka mtakenda kubundisa, ye kaka mtabundisa ka. Atinda abana ba Israel, donc Moïse pe abomake Egyptien, et David kuta beta maboko ke, ba yembela ye, Saul aboma mil, ya bomi 10 000, et tout le temps, kaka Dieu wana azo tinda bana Israel, ba kende bounsa ba Egyptien. Siko yo, toke na ba Eglise. Eglise, tozo mona kaka, tango nyonso bayindo Dieu na banga zotinda bango babengana bandoki mais ye mutazali bolingo Dieu yango abengana bandoki soki balobi soki mutaza molimo oyo ya malamu te akimaka molimo ya malamu boni siko bino bata malamu bokoma kobengana batu oyo baza malamu te bobengana kandoki or bolobi boya lolenge bozali po bakoma malamu Sikoyo soki bandoki oyo bino bokanga bakoko na biso soki bazalaki malamu te est ce que balingaki ba yamba ba mindele yango parce que bible bino mtu bokomisi yango lokola ya bino me utaki epai ya ba papa roma utaki epai na bango bango bandoki wana babenganaki o ezali dieu te mais dieu tout le temps na kati eglise na ye olie azwata aboma ye olie asala ete na mokili soit disant ye mtasala ki o ezali satan mais Aloba ki créons l'homme à notre image bazala ki combien yango lerno solobaka na bino dieu ezali pape dieu ezali o ezali tcho raté à pape déguisé donc le même Jésus ezali domination internationale européenne unie ezana kati ya chien donc na laxa bino déjà gold balusona sima ezali dog diego kao na portugais ezali mukondi ya bambwa chat na yebisa bino déjà c plus h égale à donc 11 parce que troisième lettre ezala ka c h ezala ka 8e lettre alors 1 plus 1 égale à d kokoma d ya nombre te koma ya lettre okomona n ya suka ya chat wana soko beti na minuscule obalusi yango ekomaka u donc na anglais bomoni dog nde ekomaka god donc bo fungola miso bande kosko na lota sa no pouvoir ya maloba langue nini o bomunda koloba te o ezali ekabola mari de nuit na bayindo or bayindo bazali na mari de nuit te bo fungola matoyi boyoka ngo pa bande ko nazo sosolisa bino bo sala attention yango makamsu te sa rabino bo tika koloba o ezali minoko ya bato bo komisi yango pe lokola lolendo bo komisi yango lokola bwanya Or, yango ndezo sekabino sanko yeba. Voilà. Tango moto azo balana. Na, donc, ou benga ka konjwe na nenga bakitani na biso. Na kopyo lo bango te mena ju possession a balangu wana. Ezaka apona sosolisa bino po bo sosola na bo pete nyonso.
Olie ba mwasi na mobali ba telemi ba ebisi mwasi par exemple comme les matondo mobali comme les zola po ba yebisa zola va embrasser matondo va embrasser matondo ba koyebisa va embrasser ta femme boyoka olie ba yebisa matondo olie ba yebisa matondo matondo va embrasser zola ba yebisa matondo va embrasser ton mari alors que na butu bolalaka makambo oyo bapasta bayebisaka bino batelemelaka bamari de mi nakendanu boye mpona kota na mozindo po bososola mpo nazalaka na elobeli na nga oyo songolo pakala alobaka te natinda mabongo bokanisa ya bakoboya toko ndima eza mpo makanisi na bino esalaka makasi bozwa babiloko oyo botangaka boyokaka bofungola misu mbala mwa bososolaka yango mpo oyo nanu boyoka te boyoka yango epai ya mamekelamu na ngolu ya bakoko mpe bakokololo yango ekosala ke bozwaka makambo wana na bopete bokomprenaka yango facile mpo oyo ya sika ezalaka te kasi babombelaki bino bamakambo oyo balivre babuku batumba yango ezalaki na egypto oyo ebandaki kolakisa babwana oyo mokeli na nyonso na nzela bakoko mpe bakokololo bazongisi na nzela mamekelamu oyo azongi kosala mosala na ye na esika oyo asukelaki alingi naloba nanu ntango bapasto balobaka na bino bobenga na milimo ya bafemme de nui bino bokanisa ani baobenga na bango te baza koinvoke bango bandeko balobi la nature même nous enseigne moto olingi ete obenga ete moto olingi ete kobetaka lisolo na ye telere nyonso me na kati ya beglize wana bazali ntango nyonso kombo ya demon na monoko na bango koleka kombo ya nzambe disons or demon ezali monde en envers bobengana bamari de nui lere nyonso bazobenganisa bino bamari de nui bafemme de nui non bazobenga yango parce que la parole fait chair ntango lo nyonso bozokobenga bozokanisa bozobengana or bozokobenga bozoyoka lingala bozobenga bozobengana non eza ke eloko oyo olingi te okobanza yango te okolobaloba yango te soki olingi okende luka mosala okotalisa bato nazala posa mosala nazala posa mosala mpe okotyangola makanisi na yo tie kolata nzoto bosala attention mpo na ngai nalobela bino mpona kota na mozindo boyoka oyo bandeko bandeko na ngai nazotalisa bino ntango balobaka femme de nuit eza ke ndenge natalisaka songolo pakala na bagroupe théâtrale na biso ya groupe salongo bamama na biso mabele bamama na biso elombe donc ndondo donc baartiste na biso kaka natya mpona koyeba te mama nani eza kala bamasasi masumu donc eza bakombo ya biloko oyo tokuta na mokili tolata yango mpe nazotalisa bandeko ntango ndeko ozobenga bandeko na yo bayindo donc na ndenge bamindele batya kan yo ozobenga bango bongo ozomona te ke ezolakisa bango nzoto oza na makema ya kongo ya mama kongo yo moko ozomanke mpo ezali kombo ya ba oyo yo ozomona te oyo yo ozosilikela te ezali mokolo kombo wana mokolo mabele kongo ezala na lusitu nango bososola soki bozosala semblant u boyebi te ngonga yango oyo nga nazotalisa bino bandeko ya minene ezoya nazotalisa bino donc malembe malembe ti tokokoma mbangu mbangu kaka ndenge systeme ya vitesse du sang ngo femme de nuit wana bapasta balobelaka bino yango wana elataka nzoto eza kombo ya motu ndenge bomonaka saint joseph bokomisa yo lokola donc ange ndenge biso tobengaka bakisimbi bakisimba mbisi bakisimba maza mpo bakoko mai bazali bakoko mbisi mpe bazala bakoko nguma bazala bomona mpe ku tozalaka na artiste ekomoni nguma bakombo wana baefasafasa bapesa bato bakombo leti ebele ya bato bakombona bakombo ya ba jackson ba alain bamakambo ebele ebele donc voilà donc
boyoka bandeko bofungula matoyi bokanisa mbako boya toko nzima. Femme de nuit, tango yo balani na ndeko na yo, il faut o embrasser. Donc moi si matondo a embrassé Zola. Mais a embrassé Marité parce que son mari là elle a embrassé son mari là, les ali mari de nuit. Et tango bozo lo bape li sous na mobali. Mobali va embrasser ta femme. Donc sa femme là, les ali femme de nuit. Voilà la couple bazo kuta na makambo ebele. Na kozanga koyeba yango bayebisa bino touche même na Rome. Ce to koti na kati ya bato bayela mino Bible. Oyo ba catholique bayaki nango lele komi na maboka ba pasteur lokola bango mutu ba bandaka yango lokola ndie bando kita na mvula. Donc nzambe mtatiela ki bango. Omona na kati ya Bible. Dieu wana alobi azali époux ya ba donc bato église nyon so baza ba épouse na ye veut dire na mobali na mwasi bazo yemba babala Yesu. Donc babala Yesu est-ce que na nature soit disant bakoko na biso bazala malamu te? Oui, ki bondo ki yango se ki bondo ki yango kitoko hein, po bakoko na biso na batata na biso oyo ba hérita lolenge ya bakoko na biso jamais tata na biso atikala koloba que abala edonga naza mwasi na ye. Impossible tata boto bukulu wa zamba atikala koloba yango. Impossible tata lubo ya poi atikala koloba yango. Impossible tata Kimbangu, tata Vitakanga, tata Toto, Toko, tata baba tata na biso batikala koloba yango te. Impossible. Même ndeko yo zo landangai ezali impossible ekokoloba mate ezali to kote na munoko yo za tata ukoma. Donc moi si donc mobali ya mwana na yo isala makati na tire ya sema kabiso bande kobota la Lévitique 18 22 boko mona version wana tu ne coucheras pas un homme comme couche avec une femme. Comme esa comparaison ça veut dire tu peux coucher avec un homme mais ne lui couche pas comme on couche avec une femme. Ne couchez pas avec cet homme là que tu vas coucher avec comme on couche avec une femme. Na meki oloba français. Na meki ango pena na passe mais tout passe donc il faut mutuura s'améliorer et na le karaka. Voilà. Okomona pe eza pe na lolenge yango zomona ba pede bazali na zo la segno photo oyo ezali na Belgique. Voilà, ezali biloko oyo bayela bino. Bible e utaka na likolo te basunga nzambi te so kutu pema basunga yete. Bongo muto mokili babike Bible wana eza nzambi. Non. Bible eza mabanzo. Basunga nzambi te so ki nzambi alinga lobela songolo pa kakoloba na nzela ya muto. Quelque part batusu balobaka nzambi yango alobeli alobela pe ngai. Non. Leti ngai. Lelo naza na mwana ya nyande kunanga moko amoni ngai hein na telemi na moyi hein soki kutu mindele bazala ki bainga baba ndo filmenga 30 lerm sous soit une heure du temps na telemaka. Donc voilà na telemi na zo senga bankulu na telemi na moyi ko naza mutabo moyi naza moto. Mais yé, tant on a continué à faire ça, le moto vertige, azoka, donc tout passe. Voilà. Yango, bolo bakate ke, oyo songolo pakala zo loba, ponanga, balak sa tingai. Yo zana dimension, oyo bako kope bako kololo, ou mokeli, azongi se liyo, nanu komi wanate, ou okoko maka wanapete. Mais oyo bankulu basali ngolu. Voilà. Bakoki otalisa yo, yo pokoki otalisa pe mutu songolo. Bankulu balobaka na nzela ya bato. Voilà leti likambo ya moyi bandeko, boko bososola ndenge na lobaka. Boko tanga ngo pe na Bible eza kodia. Moïse bomona kakombo na Moïse eza moyi. Mutepe sakabo moyi. Voilà, tango nzambi angaka pesa 10 mibeko
batindaki Moïse atalisa batoke ba matan donc batala ngomba côté Moïse ali donc batie bana Israël mettre le bara Bible ezali lisolo ya bayindo na mindele même ndele ba blanchir yango donc ba petitisi yango po sosola koza na matoi voilà donc ozala na miso ya komona ozala matoi il faut oyoka ba makambo esengela ki bolobaka iyo ngo bongo yango amen mais au moment la Bible wana Dieu wana komeli bandeko na biso bazana misu bazo fiototote bazana matoi bazo fiototote bango pe bazongisi amen moi donc voilà na kuzanga kuyiba voilà bandeko yango bozo mona pe ezola tanzoto verset wana biblique parce que mondele na mondele tango baswanaka Romona ba Londres na Amérique soki ba potani malgré tout Londres a colonisé bango lokola ba moni le poisson bango mindele mindele mituza na possession ya ba pays wana ba kopotana lo lenge moko te ba opotana na ba yindo na pays africain alors que pays africain ba potana bango te ba ko konza bango donc autrement dit na ba langage de la lobby couché donc ba ko dobe esprit ya ba yindo mais ya bango na bango ba londonien na ba américain ba ko s'attendre donc voilà et que il peut na contexte wana tu ne coucheras pas un homme comme on couche avec une femme donc tu peux coucher avec un homme mais pas comme on couche avec une femme donc beau comprendre donc ko soit nana mundele français na portugais mais ko soit nana bango yango mona ka balobaka guerre froide na guerre chaude donc beau sosola. Donc et pas na bango ba osa leti ba meko bongisa pour ba makile tangate na Europe mais ceux qui ba komi que ba lobela sud-africain ba lobela Congo ba lobela Nigeria ba osa nini ba osa ba konzaye donc ba bango na bango so baza ko kouchane ba coucher donc mobali il faut appeler ça sima ndeyo bozo mona na se ya vidéo oyo donc sima po ezali doctrine na bango za bongo mais akoki jamais ko coucher donc français na portugais akoki jamais ko coucher lokola azwa mwasi ndeyo babenga biso africain basi lokola soso ya wiki denga donc asale lokola mwasi tant que français na portugais baza mibali donc il faut appeler ça sima donc ba s'attendre pour ezali doctrine na bango mais soki ba yesu koyo et pas biso basi donc ba kosala système ya soso wiki parce que ezali mwasi na mobali par rapport ya likamboyo batie na kati ya nini la bino ya bible na bino voilà et likamso na nina bakse la bino na mari de nuit tango lo baka je me nuit c'est parce que ezo uta na mo nuire donc mari de nuit donc na kati ya mari de nuit na ota li sabino kaka ezali je de mots mais aka ke loko moko o bazo propager yango ndenge na ebisa ki bino o mona ba venir mususu ba Saint Paul ba Saint Jacques or bazala ki batu ba kufi donc ba kufi ne ba tie mo saint donc saint eza mo way donc je m'ennuie donc mari de nuit femme de nuit donc bazo nuire bino bo fungola miso bande konangai o nazaki nango akoloba nazo yebisa bino. Donc so moni mobala obi na boese ke na sima afungwa mi. Donc vraiment donc nuire na nuit. Donc a comme na mari de nuit, femme de nuit. Donc nuire. Donc oyo penza donc bisexuel. Yangonga mobala nanga sera binika boy lobi to boyani. Ya ko samba kutu te se kabima mu pepe lobi to boyani. Si atapata ngana lamba na komadi entina nef. Yopo bandi pe koma entina nef. Si atapa ta. Oh kichora tete. Bana papa Roma. Merde. Ban leva bangu pa Jezi. Jean. Oyo sikoyo bandeko to zongeli likambo oyo ya mari de nuit. Bandeko boti kakoloba c'est mon mari, c'est ma femme. Bandeko na yebi ke botanga mingi
bakoko ba permeta ki te botanga mingi tata mawete mamboya tata vemba ba mama nyonso donc ebinde na lobaka tata mwasi non kwa bana noti ba ndeko nyonso bozolanda ngai na wona tangi kombo te botika botika koloba mineko ya ba ba paya wana oyo eza ya loposo na bino te na lolendo nyonso orilo lata nzote zokosa bino zo bebi sabino ba mari de nuit tango zolo ba c'est mon mari c'est le même voilà pourquoi ba loba touche même na Rome voilà voilà mabala ya ba te wumela ka lisusu te ya ba yinde wumela ka te vous êtes marié toujours kaka mari na kati marié donc marié okozwa mari na kati wana. Donc azo jouer rôle na butu azo détruire ba makam na bino azo yeba ba énergie na bino voilà pourquoi ba ndeko mususu bazo sala ko pratiquer bolingo donc oezali o bobengaka na lolenge sengelite donc akosangisa nzoto na mbali na ye mais azo kanisa ke azo sala lisumu te po yaza mwasi même yo za mwasi soko pesi sima eza lokolo zo la ke la mbali na yo mobali pe azo komi lokwama sans koyeba parce que ezakutu mingi ya mabe mingi koleka parce que yo bapesa ki yo liboka mobali na msusu oyo bakoka capacité batete ka nzoto na bango ye azana liboka te yango bafungoli esima ndenge na latisi no photo voilà mais yo ozana liboka oyo epesa ka lipamboli do e bimisaka don ba yo balobi mwana azali pamboli o ezali matrice o esala ka nyonso sko ozoko pesa mobali libabe ozoye bateke ozoko induire ye un jour pe abanda ko sala na bandeko ya mibali pe ye azana libabe sans koyeba do ozana plus plus lisumu na ndeko oyo ozoko pratiquer makambu wana et mari de nuit bandeko mususu bazana ba mari de nuit ezaka ra parce que balobaka yango même awa soto ke na donc na français bandeko bazoloba tout le temps c'est donc Marie on va au mariage mariage wana marié zozalaka wana so balongoli a g e donc au mona marié zawana donc ezali donc esprit moko ya malamu te et ata ndenge kana zoloba balobi touche même na Rome ata lobi ba mmo wana te ko mona okutani na moto lobenga e kimpa vita ozo benga e Marie. Voilà. Alors que tant ozo benga milimo wana ya bisexuel. Parce que Marie wana aza mwasi. Marie wana aza mobali. Voilà. Marie wana aza mwasi. Pe Marie wana komara mobali. Yango bozo mona mama Marie. Oye tolobaka aza mwasi. Mais Jean-Claude Jésus a existé à kate. Parce que en réalité, eza mwasi. Nde mouta bimisaka, mwobali na libumu. Donc, azala aka biso. Soki bakati, char de combat ya mwobali, bako mwona pena mama la kati. Mais biso, ata ba mati, ba kiti, ba zui, ba tse, char de combat ya ozali, naturel et telema, na 5 heures ekote le mate. Voilà ekote le mate. Donc, na 5 heures, wana yango to le baratan, onyon so, matye 7. Donc égal à 14, 1 plus 4, donc égal à 5. Donc il pèse ma cambo, oyo kama cambo. Donc il bakoko ba pèse ça, oh ils allent pèver l'anzela ya ba tata, yango ils allent kabongo. Donc il keba tango zolo ba mari. Donc zomo na donc ba langue union son na français, na portugais, na anglais. Bazaka ka basé na mari. Et puis bazali ba musulmane. Il faut omis tout na pourquoi. Alors que le même mari en ande na tu koyeb sabino na butu et pa ya mwasi azalaka mari de nuit ndeti bobenga asiko yo mari lokola mobali na ndenge ya physique donc c'est ton mari c'est son mari pas ton mari po yo yanga kati na kolo babongote c'est son mari na bato bazangi koyeba na et pa ya mobali akomaka femme de nuit. Voilà, tant que Zomona va embrasser, donc, a qui de quoi embrasser sa femme, femme a qui de quoi embrasser son mari. Yango balobi, na kati ya Bible, tu ne coucheras pas un homme comme on couche avec une femme.
yango na même Bible wana pe susu balobi ke Dieu wana aza époux ya ba ba o ya ye église bande ko bo fungola misu bo sosola botika ba men amen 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 wana eza na signification na ko banda ko expliquer bino tango nyonso bo sosola bande ko eloko kaka na ngai na talisa bino po na ko boya ko landa o ezali ko benga femme kobenga mwasi na yo femme kobenga mobali na yo mari botika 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 yango balobi il faut maturité il faut bokola na kokola nde molimo ekotakataka yango omona bo place bo esika na bino ezozonga na esika o esengelaki moyindo milinga pozali moto na moto okomona na sima moto milinga yango makasa antenne uza moto moto soke peli ibinisaka milinga ya mwindo ngo ko na ndenge bakoko batalisi lisa bakoko en tout cas matondo mingi tango nyonso na bosanite tata na ngai tambola malembe tango nyonso azalaka na ba video na ba commentaire matondo mingi na bosanite bande ko nyonso oyo bazalaka tango nyonso na bosanite tata Yingila tata podi matondo mingi bankulu bako bako batela biso bako bako sunga biso donc voilà la mato ya koyoka ayoka na o na uti kotalisa et pona kotalisa siko pona bakoko pe pona ko conclure traitement o ekoko sunga pona ba mari de nuit pe femme de nuit na bandila nu ya bakoko ndeko tozo ko senga bakoko na biso o bobengi na ba lopoto ba tita na biso ba fetre na biso batalisa kinga ina talisa pona biso songolo pakala o nyoso za na bakoko soki koko avimba ka makolo u yo zali pe za donc na lo na nzoto ya ba mama ya bilenge ya bakoko bakokololo utungisa makana kovimba makolo luka mafuta ya nguma opakola omasaka ekosunga yo makasi e etali HD me na nzela ya bakoko na ngolu na bango ndenge moko ezalaka na lobaka ba mama tata mama koke olia biloko bango balambi basilisi koko bapesi ye me koko suka suka bombelaka koko na ye voilà na nzela bakoko yango biso pe ba oyo to hérité ba makila oyo ba kombo oyo loposo oyo donc voilà ya muka kananga na tali sabino siko to komi pona ba ndeko oyo baza na kokoso na milimo oyo ya ba mari de nuit femme de nuit ba ndeko ai traditionnel na oya bokoko ya mikie wana voilà pourquoi bazwa kotila bino ba ba chimie ba tupe ba oyo bazangi koyeba basomo na ngoma lamu bazomo na ngwe sengo biloko ekola na ajo esingela ke kola te na sanza o esingela ke kola te omona mutasaleli ai asalele loko esengele sala ndenge esengeli biso sala te po ba milimo ya mpeve ya bakoko na biso oyo bavandaka na banzete ba msusu bazaka kanda makasi ba oyo bazali na bango penza oyo bazaka batabolingo na milimo na bango mwa bao permettre pe esalaka me il faut koluka ya mboka ya mboka voilà pourquoi bandeko na yebi te soki boyebi lisolo bobangaka kaka bobangaka kaka or voilà ndeko kozwa aiwana soki oza mobali obaki yango na sima e mwasi donc kosunga yo mobali obaki na sima ole mikolo moko wana osali une semaine na sima après toilette donc natalisa pe bino po toilette soki olingi osukola ozwa mposa ya toilette ke obimaka na ba toilette donc ozwa ozobalusa libumu donc ozobalusa ozobalusa libumu ndenge tolambaka fufu ozobalusa libumu directement mande kwa kongo ya totila okozwa posa osukoli après osali donc sali grand besoin na yo après osukoli après otie ezali ai po sala malamu e na sima na yango po le ai moko osali yango 7 jours pona mwasi okobaka na sima pe obaki liboso osali ka systeme ka ndenge na lobi osala na grand besoin et puis osukola donc eza 3 pona basi liboso na sima pe ole donc ça l'a engoupé 7 jours donc voilà bande konanga
on a un Nathalie Sabino, beaucoup bako banza ya bako boya to kondima, to kobako zalana bolingo, to mesanate na makambo bako kolokola bana mikie lokola ba bébé spiritualité biso ba bébé bazalaka te bana mikie bazalaka te biso toza ba koko ba koko na makambu oyo ko ba koko nde molimo ba koko nde mtesalaka kati na biso yango bande ko boka makate na lobi na botola po eza ba arab ba misima ba koma ki arab na bible e ba jezi eza komba ba koko na biso te ba yela biso bible yango na lobaka na botola banzembo nyonso weza na munoko na biso ya bakoko pe bakokololo na biso po bango ne batikela biso langi bon bolingwe noko ya monene kati ya lingomba tolingana pe tosalisana na bolingo ya bakaka bolingwe noko ya monene kati ya lingomba tolingana pe tosalisana na bolingo ya nzambe bolingo eloko ya monene kati ya lingomba tolingana pe tosalisana na bolingo ya Otep, c'est Kalala Omutunde, je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.